bote na mole na maboko. Oso yo kanenge nini mutu ka oyo. Eza kitoko. Eza Bando sikondo matongo bwe nzamba pambola yo okusomba pe ya yo. Tango boko kola nzamba kupesa bino mituka. Vi eza kaka boya. Oyo ki lengi de. Bana ba sepeli ya. Mete na tonto de sports maboko. Aye pona komema bana nyoso ya village a na TX. Elongo na mole, mole, mole. Nasta na biso ya basket.